Rendez-vous est chaque lundi, dans 21h, rediffusion chaque jeudi dans 15h. Accueil au fil, news au fil, biloko lia au fil, kakati ya leso, taba leso, olini kola na leso te, duka planète na yo. Et ce que l'ignos dans la planète était, la leso ça te pousse. Mais pour nous, il y a pas de lundi, la leso, la rediffusion. Chaque jeudi dans 15 heures, la leso. Vanda Olanda leso, yom de la leso. Rediffusion. Chaque jeudi dans 15 heures. Olini Olanda leso, duka planète na yo. Ce que les gens dans la planète étaient, la leçon c'était pour nous. Rendez-vous est chaque lundi, dans 21h, rediffusion chaque jeudi dans 15h. Accueil au fil, news au fil, biloko lia au fil, kakati ya leso, taba leso, olini kola na leso te, duka planète na yo. Et ce que l'ignos dans la planète était, la leçon ça te pousse. Mais pour nous, il y a pas de lundi, la leçon, la rediffusion. Chaque jeudi dans 15 heures, la leçon. Vanda Olanda leçon, yom de la leçon. Rediffusion. Chaque jeudi dans 15 heures. Olini Olanda leçon, duka planète na yo. Donc les gens dans la planète étaient, la leçon c'était pour nous. Par le biais du centre Bravo Plante, Aïli Soussoufo n'a sensibiliser la population qui fesoise vers Congo Central Mobimba pour améliorer santé na biso, tout ka kokata banzete et tout utiliser ba épices naturelles na kati bilei na biso pour renforcer ozali santé na biso. L'évangéliste Paul Kolo tango ekoki tofungola matoi population qui fesoise pe ya Congo Central. Kamatea ya naturopathe Dr. Jonas Ntumbu azali kote ya biso totika kokata banzete na kati ya mboka po yango ezo contribuer na santé ya libota toyeba nini tokoki kolia na oyo tokoki kolia te po yango ezo provoke ba maladie ebele totia matoi na malako yango tout est en bon ami sala pour te renforcer santé na biso. Ingénieur Landry Sidou Maria. Le naturopathe Dr. Jonas Ntumbu mwana Congo ayeli susu kote ya biso moto aboyaka conseil asa lokola moto azaki biso koyoka toli keba koya kotambola lokola mai balebo ya conseil lelo tozomona ba réchauffement climatique ba érosion conséquence ya kokata banzete ezo contribuer na santé na biso totika kokata banzete po to vivre o banzete tozokata ememeli biso bilei kaka yango ememeli biso nkisi. Beauté de la nature, Dr. Jonas avec Centre Bravo Plante, toujours peine. Ya nature, malembe.
Bonsoir, Batatana Maman, pourquoi Malamou, je crois, vous moni déjà bananiqué. Petit pena honneur, donc petit bino, c'est bon. C'est peli. Je crois que c'est un honneur pour nos objectifs. Mon so kata banzete, to lona banzete, peto rester au baga bakisi na mai, bakisa ki sous pena ba NPKP uke ba uchama bele wa bele. Wala batate ba mama lu mwene ba ba fioti ba yanga lele ba mwene kiesa, sepele c'est nature. Diambia le amna kono zenga minti, kuna minti, yembe le amna to bilo mumaza. Lolwe. Zenga minti, fidèle dimeni, katakuna mpeko, donc moi d'atteindre trop pas fou si qui dit ça que yamula qui me pague que vous aurez les aimes loup que c'est moi les aimes moi nous venons les sous comment alors on s'est dit ça mon coq là on passe là quoi ben notre bagage lu sadusu kunima caméra lampangi to Christa Walunga yé kuna régie finale to bagage lu sadusu la Freddy Lowa et réalisation à Mike Tubanza coordination à Jean-Paul Kianga voilà batatana ba maman pourquoi les lots vraiment qui déjà déjà wana toza derrière les caméras Christa Walunga et toza na régie finale de la Freddy Lowa et réalisation à Mike Tubanza. Je crois déjà pourquoi ça déjà bien comme déjà bien coordination paysa déjà wana Jean-Paul Kianga na za wana pas pesa ngo couleur ya me baka forma couleur. Voilà peut-être la maman ntonda za zingi diaka peut-être la maman tozo ko bakaka pour mois d'août izalaka mois auto lobela kaka makambo ya médecine traditionnelle si doit clôturer le 31 août où izalaka journée internationale de la médecine traditionnelle africaine ukoko kisinzi au bofimba izala bokili mobimba sandi baki yoko mdo tikali kala kufinga na kufinga poza maklomede kamoni sa kibino babiloko ebele namoni sa kibino na Afrique ndenge ni makambo zokendele namoni sa bino pe ba sorte ba médecine traditionnelle namona lobisi bino makambo ebele le 1er septembre naturopathe yosambela na ifesa on a célébré journée internationale de la médecine traditionnelle africaine donc yopende kuboya no le fesa wana o sepelon ensemble na naturopathe l'église na bino pe ko boso na te rappeler pasteur ba prière bon mais ma médecine traditionnelle na ba prière faut que ni liboso zamba bimisa batama yele so sebele o makambo komi ko déborder biso mais nini na ko rappeler bino pona nini médecine traditionnelle ezali ko bu to ebungaki siko lokola ebungaki est-ce que ça lisa siko que ça lisa nini photo ça la photo sauvegarder on est bêtis c'était que mais comme le ya valeur il faut penza batu basalela yango siko mutuna ne yango to kutuna na bino est-ce que médecine traditionnelle ça lisaka est-ce que les médecines sont au bout nini photo ça la pour sauvegarder yango pe question mususu pe susu na batu basala yango conseil bango lokuni trois questions wana yango tozana pourquoi lelo numéro eza wana wiko benga teme komate kisho pona tanga na suka so bengi koyamba te pona kala mingi to na cité pona to pesa bino makamba voilà batate ba mama lu tumene yanga la diaka ngita kulusaki ça c'est la médecine traditionnelle qui m'a enfoui za vi mali katamudi wa bunzele kulu dia kono kiuvu muzaya est-ce que médecine traditionnelle c'est ça vous savez ça bon tu faut dire ça yoke vous tu yoke bel ko bel tu yo salang ko bel yo salang chama longi lu kutuve je crois que c'est walunga obongisa ba matosi nyoso ba matériel nyoso pour okita na cité tambolela ngai ki mpese mobile quartier namona bango mon fleury namona bango quartier yime namona bango donc namona ba quartier nyonso tuna bango question misatu oyo na suka bongo oye la nga suba rapport na ba conclusion yo moni bango ndeni lelo ngo mission bino na ngato so na biso mais soki par exemple Christian zuita ko lekana quartier na bino te venir na bino te numéro eza wana okoko komana yo trois questions mais il traditionnel ça veut ça lisakate au komi deuxième question nini photo ça la photo sauvegarder yango troisième question vous pouvez conseiller na photo salarié qui sont lunga soko za matos au ban déjà vous pouvez ça déjà maka
ngai na kozonga soki osilisi. Bonjour maman. Bonjour papa. Tokuti yo ofandi awa kombo nani po fana quartier nini? Kombo na moseka na vana quartier premier. Lobomo makasi? Kombo na moseka na vana quartier premier. Na quartier premier. Merci maman. 31 août ezali journée internationale ya médecine traditionnelle africaine. Alors motuna na biso eza boye. Est-ce que ba traitement ya médecine traditionnelle to kiboko na biso soki muta zui traitement na nzoto na ye esalaka vraiment traitement ngoto esalaka? Esalaka. Mais sikoyo tokomi komona médecine na biso kiboko na biso boke na kokufa. Tosala ndenge nini poto batela ba médecine na biso? Elo tosala poto yeba kiboko na biso na bango o basalaka bakoka koregistre ka mususu poto kosala kiboko na biso. Enregistrer. Sikoyo conseil nini opesa na bango batu basala? Conseil na pesa na bango batu basalaka o ba misusu omona ke bukoko esimbi te yango bisika kendele kobeta masolo ke bisika na kenda bukoko esimbi te yango ke topesi conseil pa na bango bakoka kosala likamba makasi oyo kokekwe ko supporter ke bukoko na biso ezonga ndenge mokili na biso ezali. Merci. Bonjour papa. Bonjour papa journaliste. Kombo nani po fani na quartier nini? Bon, kombo nanga na oba yebelinga na botami na famille na biso ezande grâce. Et du point de vue ba étude ba bengela ba yebela nga mingi na komba Miranda Miguel. Na fandi na paroisse Kimbangiste. Quartier nde na ebité po na zamupaya. Quartier 3 j'espère. Merci papa. 31 août ezali journée internationale ya médecine traditionnelle africaine. Alors motuna biso ezabo est-ce que médecine traditionnelle africaine na nzoto batu pe esalaka? Oui, esalaka parce que nga pe na vivre makambo ebele na vie oyo ezake na médecine traditionnelle na moni ebikisi ba misusu bazalaki na cycle leka na nzoto mais du point de vue ya ba médecine traditionnelle mutu pe abiki donc esalaka ti lelo esalaka. Alors médecine traditionnelle komo kene na kokufa na kosila tokosa ndenge ni poto batela yango? Bon pona ko batela yango il faut que kaka toboma mibeko nango parce que ezana batu misusu taba yebisi bango ko kata nzete oyo te ko sala boyete mais ko strate kata mais pona kolona akolona te yango foto batela mobeko taba pekisike loko ko simba te ko sala boyete ko sala te parce que nyoso wana yango ndezo bikisa biso. Bonjour. Mama tomoni awa kombo nani po fandi wapi? Kombo na Blanzi na vanda na ime quartier 4 na okilanga na ndaku pona kesukula. Merci maman. Le 31 août ezali journée internationale ya médecine traditionnelle africaine. Alors mutune zaboy. Est-ce que médecine traditionnelle to kiboko kona biso esala vraiment traitement ya malamu na nzoto abatu? Bon bokoko na biso esalaka. Bokoko na biso esalaka na ndesi na biso to salaka bokoko. Bokoko na biso esalaka. Na ba oyo basalaka ngo ignorance pas na bango pe esalaka te. Mais pas la biso to ntima na biso mfumu kimbangu esalaka. Esalaka. Siko mutuna mibale awa médecine traditionnelle komo kene na kobunga. Parce que comme déjà étouffé, tout ça nini poto sauvegarder yango. Mais faut zonga sa bokoko. Bukoko fwezonga parce que batu bazobunga bukoko balingi kaka likamba bongai mais bukoko penza fo ezonga ko conseil nini opesa na batu basala ba traitaka na médecine traditionnelle? Conseil na opesa bango basala bon batu mususu basala na ndenga mabe batu mususu basala na ndenga malamu donc ezaka rapasi donc basala kaka na ndenga malamu. Merci. Bonjour maman. Bonjour papa. Kombo nani po fandi wapi? Kombo na ngama ntala Germaine. Na fani na kisasa na yaka pa ya mwana ngana lukala. Kombo na ye Irène. Irène. Merci maman. Le 31 août ezali journée internationale ya médecine traditionnelle africaine. Ya motuna na biso zabwe. Est-ce que médecine traditionnelle to ko traiter na kibokoko na biso ya batu mwindo esalaka penza ba nzoto abatu to esalaka te? Esalaka pa matenga moko pe na kutu na zona banjolo na makolo abakata kinga pe ezo sala nga pe bien meleki bakisi ebele na ya mindele na mona ngeloko te na zo bakisi wana sikona bani ko mona sava siko moni sava conseil na kopesa bango boye so moni
na mindele ekokite ale kende ko traiter na batu na bukoko lokola exemple lokola ba nyoka nkau wana na mindele esimbaka te esimbaka kaka na bukoko lokola ba rhumatisme wana kaka na bukoko na mindele esimbaka nango te panga moko na moni yango experience nango na meki na mindele eloko te na sisi mbongo eloko moko te melia na meki na bukoko na bano mona bali ko simba ngai. Merci maman. Bonjour papa. Bonjour papa. Comment on a nous fait na quartier? Merci beaucoup. Comment on a Kilapi Ferdinand, na quartier D, président des motocyclistes. Merci. Merci papa. Le 31 août c'est la journée internationale de médecine traditionnelle africaine. Alors mon tournant na biso ezaboy. Médecine traditionnelle est-ce que et ça la vraiment dans nzoto ya bato? Oui, effectivement, médecine traditionnelle et ça le rapport dans le temps où ancêtre na biso médecine moderne za la guité tu vas vivre na nini kaka na banzete na biso ya bokoko yango banayi ko simba batutina ba fin fond et puis eza na ba village mususu eza penza na ba hôpitaux te ya médecine moderne bazoko vivre ga tilelo na médecine traditionnelle effectivement et ça la katilelo. Merci. Siko awa lelo yo to mona médecine traditionnelle c'est comme étouffé comme kenapéré. Pour ça, nous pouvons sauvegarder médecine na biso. Oui, merci beaucoup. J'espère que l'autre liboso est ça là. Ngai na koyi kotala ke esengeli liboso ministère de l'environnement et zo relève nango c'est parce que bazali ko kata banzete na bamboka ko na bakoni tout ça ko tumba bazamba illégalement même na temps oyo yango te sans toutefois contrôler banzete nini oyo peut-être ezo ko sunga biso na niveau traditionnel donc esengeli ministère de l'environnement et mega kotala ka tango bazo tumba bazamba tope ko kata banzete. Si ko conseil nini opesa pona bato basalaka ba traitara donc to basala métier traditionnel. Oui, merci beaucoup. J'espère que le conseil va continuer la recherche. Il y a capacité au bazanango et soukawanate va évoluer pour que les autres aider batumaka au Kenya va traiter soukanango va kokito au moins la bazongi na médecine traditionnelle au moins que mutumoko boye docteur moko traditionnel a simbi épée a vu guérison. Donc va continuer à multiplier d'efforts pour que médecine abisso traditionnelle et kelibos. Merci. OK, merci. Comment on peut faire Comment on a Jires? Na quartier ni na faina quartier 4 Madiane. Quartier 4 Madiane. Merci papa. Le 31 août c'est la journée internationale de la médecine traditionnelle africaine. Alors motu neza boy. Est-ce que médecine traditionnelle na nzoto abatu et traitera vraiment nzoto kolongono to ndengeni? Oui, et traitera. Et traitera. Alors après oui. Et traitera comme les toujours les prostate. Parce que nous na bukoko abandete ya bukoko sikoyo awa médecine traditionnelle comme okende na kobunga to sala nini pour tout sauvegarder médecine traditionnelle en tout cas nini pardon médecine traditionnelle voilà eloko ezala bongo omoni bato bazomipesa trop na bakisa ya kindele bazobosana bukoko or bukoko etetana pena. Alors pour te garder yango do bato nde bazosala ngonde batete yango nde na voie normale po bato do bafantire bakomitro ati asali bo eloko esimbi nango te ekomi bato sosanga mele eloko yango esimbi te abengi moto yango afantire effectivement faza la fantire donc soko ebi eloko yango te etika po ozobebisa bukoko ya bato baoyo nde bayebi yango bango nde basala yango na voie normale po eza na bato mpena azwi traitement ya bukoko sec abongi mpe kitoko. Si vous conseillez ni opesa bato oyo ba traitaka na kiboko. Mon conseil on a opesa pa bato ba traitaka bukoko. So mo ngona incapable ya ko traiter le soit poser ko la source au débutant. Luka o police apelana na maelo wana bien. Comme ça on va donc traiter bato. Po mabe ezala nini. Merci papa. Bonjour papa. Bonjour papa journaliste. Tukuti yo ofandi awa. Comment nani pe ofandi na quartier ni? Bon, na vandi na paroisse Kimbangiste paroisse centrale ya Kimbangiste. Nazali révérend pasteur évangéliste ya centre Kimbesi. Kombo nangai papa Nsimba Matuvangwa André. Merci papa. Le 31 août ezali journée internationale ya médecine traditionnelle africaine. Alors motuna na biso ezabwe. Est-ce que médecine traditionnelle est traitaka est-ce que ça la kapenza na banzota batu to isala nango te? En tout cas médecine traditionnelle na ndenge na expérience onga na age onga na komi vraiment eza na impact na zana ba kamingi nga na moni oyo
esalaka neti kosalisa namona na vie na ngai bato bana baza na barate ezokosunga bana oyo bakweyaka maladi ya ndeke namona babika bamama oyo babotaka te na tradi antuka mpe babotaka bamibali mpe oyo babotaka te baza na badifficulté vraiment babotaka naza na baka oyo namoni bato mpe ya badiabete tradi azosilisa diabete me na mundele ezosilaka te ozomona différence eza wana na mundele tradi diabete ezosilaka te neti nga naza awa nakoloba naza diabétique mais oyo ekosilisa yango ezali tradi. Merci papa. Alors métier traditionnel comme okende na kobunga to na kosila kati na Congo na biso to na Afrique. Alors nini tokosala po to sauvegarder to batela médecine na biso traditionnel. Donc conseil kana ko pesa na ba o ba yebi musala wana ba bomba mayele wana te balakisa pe na bato mosusu ndenge tomonaka bamindele bazaki ba égoïste te mpona kolakisa biso médecine moderne bazotanga ngo na classe. Alors esengeli ke fale batala batécnicien oyo bayebi kosalisa babanda opesa pe cours ngo na classe basala baforme baclasse ya tradi. Oui. Sikoyo mpona bato basalaka yango nini koloba na bango mpona bato basalaka yango oyo batraitador basoigna ya métier traditionnel yango na uti oloba donc bazala baégoïste te parce que mabe ya biso bato mwindo soki oyebi mayele moko bokobomba yango kolinga kolakisa yango mutu te mpo ezala kaka neti héritage ya yo moko me or ezali bien commun nzambe alakisaki mayele wana bakoko na biso mpo to misalisa omoni. Alors mpona ngai selonga donc bafongola mitema balakisa yango na bato même ata leta enregistré bato wana mpo bafongola école mpona kolakisa pe mayele wana. Merci papa. Papa tomoni ofandi akomona nipo ofandi wapi? Moi Michel nabanda na Montpellier. Papa, le 31 août, c'est journée internationale de médecine traditionnelle africaine. Est-ce que la médecine traditionnelle est traitée vraiment partout? Il y a solo? Oui, il y a solo parce que malade, par exemple, malade à prostate. Gravement malade, pas traité à Kenaïmer, bon, pour que traitement n'a pas bon belé, ils ont comme à ba $1000, ba 1500 il y a des fois tu peux ba $800, voyez des choses pareilles. Mais bon, ils ont si ba memie na bokoko, ba traité ba kisi, comme la paix, mutupe azon pe normal, na ebi dès qu'on a vu ce mot à Naïmé. Et si moi, je normal, je suis tout ça, je suis normal déjà. Il y a moi qui n'a pas encouragé, que nous battons la va continuer jusqu'au ça. Du coup, awa médecine a vu comment qu'il est na robunga, na rosila na Afrique awa. Tu ressala n'engeni poto sauvegarder médecine à biso. Bon, en quelque sorte, c'est notre bien et à mais biso mon copé. Que nous sommes tous là, que nous sommes pour nous, parce que nous sommes mis ça trop, n'a pas quitté mon nid. Photo ça, ni photo battre là. Nous devons continuer toujours comme ça là, que nous sommes mis ça mini là, mais même bateau ça là, on va continuer toujours comme ça là, on va l'imaginer. Le conseil qu'on a bateau ça là, on va traiter à bateau na kiboko. Bon, on va coller ça. Merci beaucoup, Nekonabiso Christian Walunga. Je crois que Melamo Maï Mouké, ici quand Yozali, qui est dans Montfleury, pour Ngaï. Ndio bonga mapome ya kupuza sababu kotama madiada ukota quartier 3 tozo nano mwanzembo mukie kwesi sepeli sabande kuna bandaku bo déplacer te bo za bo bouger télécommande te Christian meka kozala sala moi déplacement pour que azonga susu bino na cité bolobini Freddy Lowa Mike Tubanza Jean-Paul Giangana play. Tata simubu bantula munukalu kwenda kuboloko Kadi lukalu kalalenga londo kako Yendele bayuka bayukula Imbangu kwe Yeki
silenza ya basisila kijimbutu ya tamula ya bakanikina kabwe balenda jati silenza ya basisila kijimbutu ya tamula kwase yalake yala babasimo yalake nunga tike nunga kanda dome yalake yala ambiki kwanza kalomba jakanda dome ame makuka mpeka kela mesata kasi ame mafampeka fulumuna tatasi libosona kende bobenga banananga na yebisa bango lolenge bakotambusa mokili oyo kela bango elembo oyo ngai nazwa na yebisa bango lolenge bakotambusa mokili oyo natikela bango elembo oyo ngai nazwa na tatange na kolonga pasimo ya kolonga soto kolonga somo ya kolonga asenga kabongo lipanda ya yomoyindo alamusa bongo bitembe na mokankama alinga mwana Afrika lamuka mpona momi liboso na kende kobenga banananga na yebisa bango lolenge bakotambusa mokili oyo kela bango elembo oyo ngai nazwa na yebisa bango lolenge bakotambusa mokili oyo natikela bango elembo oyo ngai nazwa na tatange na kolonga pasimo watise mayurada dajitu iwini dajitu yema ambiki kwanza kalomba jakanda ame mafuka mpika kela mesata kasi ame mafuka mpika fulumuna tatasi. Merci beaucoup batata ba maman, je crois bo sepeli na nzembo uti ko beta wana pesi bino ambiance et pesi bino mémoire, je crois ndeko kisa walunga akomi déjà disponible toki na biso soso na dia da soki wapi yeka mtu biso bisika zali le 1er septembre na turopata inosambela na ifesa pour célébrer journée internationale la médecine traditionnelle africaine. Donc yo pe ndeko ko yana le festa wana o sepela ensemble na turopata. Et l'église na bino pe ko boso na te rappeler pasteur na ba prière bon mais ma médecine traditionnelle na ba prière faut que ni liboso nzamba bimisa bata mayele sous sebele o makambo komi ko déborder biso. Fadi lo wa mais biso bisika ndeko Christian zali auto continue. Play. Bonjour papa. Bonjour. Tukuti aux awa. Kombo nani pofandi wapi? Kombo nani Papa Lando. Papa Lando. Merci papa. Papa, le 31 août ezali journée internationale de la médecine traditionnelle africaine. Alors motuna na biso ezaboye. Est-ce que médecine traditionnelle to kiboko ko na biso esala rapenza et traitera penza na banzoto abato. Koleka mundele. Pusiso ogomona gelika mususu. Kweko kukitunisa yona makama mundele me elikasa mko ya mukeso kana lagisi ya mupe.
net donc tosala erreur po tonéglige bunkoko totonéglige sikoyo papa awa kibokoko na biso to métier traditionnel na biso ekomi kokende na kokufa to na kobunga nini tokosala po to sauvegarder métier traditionnel na biso bon soki ezokende kota kokufa erreur ya bino bana mike ntango naza na bomoi boye nazosokende tala likasa oyo awa okokokota na jardin omoni likasa oyo ebikisaka moto mpona boye me bino ta bakolika koyinisa yo omonaka nete bavantire kaka orke bunkoko eleki kimundele na traditionnel oyo ya bunkoko mpenza eza makasi koleka mundele. Merci papa. Bon sikoyo conseil nini opesa mpona bato basalaka métier traditionnel? Bon conseil na kopesa bango dans le sens que omoni nga nazali wana tata nanga azalaki kosalela makambo ya makasa mimi nga moko na ye quelque nombre ya makasa ebele nini na ye komonaka motu moko boye azalaki kotatola libumu pasi kaertinga bite yaka atelemaka wana na jardin nanga yabite kota azwa likasa oyo kende tafuna yango meme quelque chose eza bololo me garde bololo wana mpona namonaki abanda okende boye baventre ekangamaki ye ona medzwa makasa otafuna mai wana ya bololo mela yango kobwaka te vraiment en tout cas vers ba 9h ya tongo wana nazobwaka mai alors après côté ba 13h ayekola abi papa ese likasa oyo okopesa ngai ngokombo te yabite oyo ya koleka il faut kuvanda natalisa yo ndeni ni kopesela likasa wana bale mususu yo simya ngopesa na mutu mususu ni mutu wana ibi kosala ngote monteke okoti na erreur. Merci papa. Lobaki komo nani? Papa Lani. Papa Lani na quartier nini? Quartier D. Quartier D. Merci papa. Bonjour papa. Bonjour. Tomoni ofandi wa komo nani pour faire na quartier nini? On a pas na mon frère komo na Koromunyanga. Koromunyanga. Merci papa. Les 31 août ezali journée internationale ya métier traditionnel africaine. Alors, motu na monsieur Zabwe, est-ce que métier traditionnel est traité vraiment batu na ndenge ya bien? Ekrete kana ngo bien ekrete kana par exemple no kozone se ba moraidi wana etupa na ngana kisa mundele simba wana ngote esoki na kena bukoko en tout cas ça va. Bonjour papa. Bonjour. Comment nani po fandi wapi? Merci kombo ya ngai oyo famille ebilinga kombo Calvin mais na niveau ya lingomba to paroisse disons scooter babenganga wa qualification ordonnée. Merci chef. Le 31 août ezali journée internationale ya métier traditionnel africaine. Alors mutune zaboy, est-ce que métier traditionnel africain est traité vraiment na banzoto bato? Oui, et traitaka na ba oyo basalaka ngona ndenga busolo bukoko et traitaka. Traitaka? Ouais. Sikoyo awa métier traditionnel comme kili na kobunga na kosila. Tosa neni poto sauvegarder métier na biso. OK. Depuis bukoko na biso tobotama biso toya kokuta ngoke bukoko esalaka déjà. Alors ce qui est comme okinde na kobunga puisque tozokoka ko garder eloko wana etali bukoko te. Tozosala misala bisalela no. Tozolongola tozopikola nyonso tolingi ndenge tolingeli sal savoir que bukoko yango wana po tozolona te mais toza makasi ya kotumba bazamba ya kokata banzete tandis que tozolona te donc yango nde ezobungisa bukoko na biso. Siko tosali ne poto batela yango. Pona ko batela yango na ekozala bien na biso tozana courage ya kolongola ya kotumba tolona kape puisque bukoko eza ekowuta na banzete na banyama tutu bukoko eza na biloko wana. Siko conseil nini opesa na bato basalaka batretaka bato na bukoko? OK, merci. Na bato batretaka o basungaka biso na tanke tozana pasi basala kisi pona biso ba continuer ba fournir toujours ba effort mayele o ezangi bazwa partout par là o ezake ba doyer o baza déjà basala ngo puisque ba koka ko améliorer biloko ya bien et ça la biso bien. Merci. Bonjour papa. Bonjour. Okuti ofandi awa komo nani pe ofanda na quartier ni? Komo na Gari ofandi na quartier 4 Madiabia. Merci papa Gari. 31 août ezali journée internationale ya métier traditionnel africaine. Ya motu na seza est-ce que métier traditionnel est très thérapeutique, est-ce que ça sera vraiment na nzoto ya bato? En tout cas wana toko ko yango te.
esalaka vraiment na mwa baepreve tolandaka ya midie po biso nyonso banzoto ekilisaka biso mais moko ozangi mbongo oyo eza te koke na dispensaire po badispensaire alelo koma kobangisa biso soki oke kuna omona bakosenga yo mbongo oyo kutu oza incapable ya kobimisa na dispensaire mais na nzela ya bokoko okokende en tout cas na mwa mbongo ya mokie mpo okokozwa lobiko tozomonaka sikoyo métier traditionnel na biso ekomi okende na kobunga conseil tosala ndenge nini mpo tosauvegarde tobatela métier traditionnel na biso en tout cas na wana ezosengaka boyokani entre biso na biso toza mpe na susi toyeba ete bokoko na nzela ya bokoko toza mpe na ngolu ya kozwa batraitement ndenge esengeli mpe mpona kobika esengeli na baoyo bazosala mosala wana mpe bazala na boyokani na biso mpe toza libanda fe tondima yango mpo so tozo-ignore yango eseke ata obeli mwa yokende na bokoko eza te okekomitika kaka na dispensaire sikoyo conseil nini opesa bato basalaka yango bato batetaka moi conseil na kopesa bango basalaka mosala bango malamu ndenge esengeli po eza mosala oyo nzambe atya na nzela na biso bato mwindu na nzela ya bokoko eseke mpe bazala na boyokani mpo mosala ekende liboso babakisa mpe mayele oyo ezalaka ete ata mosu maladi oyo na bokoko ekokisamaka te mais si mosala nyonso bozosala yango maintes fois mosala nyonso mpe mayele ebakisamaka na nsima ya kosalasala yango mpe so baza na boyokani bakoya kosala badécouvrir oyo eza ke ya kobikisa bamaladi mosusu mpe oyo mosusu ekokamaka te na nzela ya bokoko. Merci papa. Bonjour papa. Bonjour. Tokuti awa ofandi komono na ipo fandi na quartier ni. Bon. Naza toujours mana kati ya paroisse Kimbangiste ya central awa. Kombo na ngai bato nyonso to bayebi ngai na botama na kombo ya José. Mais ya bakombo benga ngara kombo dadi. Na kati ya paroisse awa ngana za scout kombo totem na ngai babenga ngai na pengwe qualification eza obéissant. Merci papa. Le 31 août est la journée internationale de la médecine traditionnelle africaine. Alors motu les aboy. Est-ce que la médecine traditionnelle dans notre abattu, tout traitement nango et ça là vraiment bien dans notre abattu. Bon, ce qui est ok nous logique et ça là parce que est belé déjà babiki biki bakina hôpital mais bakina bukoko. Donc bukoko vite aux na kati ya bukoko na biso vraiment et ça là nango soki okuta na mouvement ya malunga de komona musala wana malade wala egosila. Ah siko awa médecine traditionnelle comme ko bunga et comme okende na ko sila to sa nini poto sauvegarder médecine na biso. Bon pona ngai nde na meki komona ke na buzoba to na mayele erreur nde eza na bai oyo bazala système ya kosala ba makala kokata banzete n'importe or que nzete tango zokata fuluka olona so yo tango okati 4 nzete est-ce que bakisi combien obakisi logo te ya kozomona ke bokoko na biso kosila parce que bakondo bagayo tozoluka nzete kingani nzete wana si bokata yango bolona yango te bokoko wana zokenda kosila metango tozoluka to bakisa kabiloko wana tango olongoli obakisi na banzi bokoko ekosila jamais ya kozomona même biso exemple kito kuno bana niveau ya nkamba una papa Simo Kimbango alobi reboisement eza unique pour la banzete kolona pe ko bokola donc ozolona bibwele parce que la bibwele pe bokoko eza na kala modai ko mona ke ole mutu bazong samakila bazimpuku bazimakila wana mpuku ba utiliser bazima mati to makasa ba chinois sugi ya Jova ba pakoli eza nyoso eza bokoko donc eloko wana eza vraiment nécessaire yango mona kabiso na kaba tokenda kanitse na momo batu bazakuna basolo na banzete donc bakende iniki pour kolona banzete parce que banzete ya ngonde eza utile na makambo etanga minioso même na bamvula même na nini soki place izangi banzete zokata makata mavuma makamebele epusa yezongi saka biso sima. Ah merci siko conseil nini opesa pona bato basalaka ba pratique ka médecine traditionnelle. Bon na bato ba pratique ka premièrement to kopesa bango encouragement mais eza condition ke ya mutu oyo ayebi yende mutu ameka kotambusa musala po yepesa mutu apeti mutu no so lukambeko landa bukoko na biso mais soki okutani jana escroc ezaki aliyo mbongo eloko wana esalimite oyoka ba misusu o bandimela ba ndimela koyoka omoni bolinga kaka bukoko sikoyo moye wana azwami maladi boye maladi zo sikela point ni bukoko or ke bukoko eza nécessaire donc ba escroc batika ba je wana ya koscroquer batu na bukoko ba oyo ba yebi vraiment na ko encourager bango ba continuer ko forcer musala ba sala ya bukoko fuma eza nécessaire. Merci Mick. Bonjour papa. Bonjour. Ah tomoni ofanya komo nani pe ofanya quartier ni? Comment boni na fan na quartier premier. Na quartier premier. Merci papa. Le 31 août c'est la journée internationale médecine traditionnelle africaine. Alors motuna monsieur Zabwe, est-ce que
médecine traditionnelle et ça la vraiment ba traitement nango ça la banzoto ba mutation on peut azui guérison bon ce que na kondima ya bakisi o bazopesa bukoko e osala mais ce que ozana ondima te moi ça les ate et ça la ka soki muto zana kondima faut même oya neso ozana na ondima faut esala c'est ça là alors siko lelo to komi komona médecine traditionnelle na biso komo kene na kobunga komo sila to sala nini poto sauvegarder to batela ngo médecine na biso traditionnelle mo poto batela ngo biso mo nanu bakoyo bukoko biso mo foto sima musala na biso to salela ngo pona nini batu nyonso bakomi mpesa kamu nyonso bake musala kinele boyina boy yango wana bazobosa na bakisi oya biso moko sikoyo conseil nini opesa mpona bato batretaka bato na kibokoko to na médecine traditionnelle bon conseil moko na opesa ba o basala na bukoko fo bazala mwa mayele mpo eyeba na quantité te ke neti dose toyebi yango mpenza te yango wana epesaka biso ka mwa nini mais bango fo bayeba dose oyo nazopesa pa mutentel na age ya mwana oyo fo bapesaka badose eza par age fo bayebaka badose wana bake baolekisa mpenza ba-demi vert ya bakisi oyo bakomisi vert ezalaka fo. Merci papa. Bonjour papa. Bonjour. Tokuti o a otelemi. Comment nani pe o fa na quartier ni? Bon ngai na fa na quartier premier. Kombo na ngai eza Yannick Kana. Le 31 août ezali journée internationale de médecine traditionnelle africaine. Alors motuna na biso eza boy. Est-ce que traitement to médecine traditionnelle et ça la vraiment banzota bato? Bon oui, ça la vraiment banzota bato. Et ça là lorsque ceux qui okutana na mutu oyo ayebi ko salisa bon ayebi tukuru banzete bena bien be salisa ka batu e salisa e simbaka mais sikoyo lelo to komo remarquer métier traditionnel komo kende na kobunga to sala ndenge nini poto batela yango bon en tout cas ko batela po wana to ko benga richesse eza makoko mutu batikeli biso yango loko anga place la telemi tuzala tuzomona tuzala ba mapela tuzala ba markuja tuzala ba bitabe ba paipa eza de le problème c'est que eza faut que l'on na nzete oyo yebigeno ebikisaka en plus totika ko bebisa ba nzete oyo eza faut pe ezo sasa na bukoko kozanga kutumba bazamba kokata ba nzete de conseil mba eza wana to batila nde ba biloko oyo ba pesa biso pa ya nzambe na biso yango zo mona pa na biso wana lipango na biso ba markuja ba biloko nsu ya bukoko eza awa donc conseil yango wana na opesa siko pona bato basala ko ba traitaka na kibokoko conseil nini opesa bango conseil na opesa na bato o ba traitaka bukoko na sepelaki mingi tango papa na biso vieux vumi mutu nyonso ayebi vieux vumi ba site viral andofa na email asalisaki mingi na bukoko sida bambasu nyonso asilisaki yango mpona nini alandelaki mosala bakoko bapesaki ye image oyo azalaki nango dede eza na bakisi mosusu ya bukoko ava esala bato mosusu ozobelisa biso bakisi mpona nini bukoko etingi te osenga motu mbongo yo osalisi motu ozosenga bambongo ebele eza na bakisi mosusu ozosenga kini osalisa motu ofele pesa edose oyo eza normal parce que na bukoko na biso eza bakisi mosusu esalima machine eza te do par imagination do fo koyeba quantité oyo opesa motu amela mpo abika do conseil ezalaka ke bato oyo bazosala bukoko bondimelaki bukoko na biso bokontinue kosunga motu nyonso oyo azosufrir na maladi oyo esengi na bakisi na biso fo abikisama donc tosauve population na biso. Merci papa. Bonjour papa. Bonjour. Tokuti o fandi kombo na po fana quartier ni. Gai kombola gai Kebo. Bakabana kiyabu Kebo. Afandi na Veligola. Quartier premier numéro 9. Merci papa. Le 31 août ezali journée internationale ya médecine traditionnelle africaine. Alors, mutuna na biso zabwe. Est-ce que médecine traditionnelle traitement nango esalaka vraiment na nzoto ya bato vraiment mutazu yango pe azwi guérison? Bon, esalaka. Po traitement nyonso ezalaki o traitement budele produit wana ba produit oyo basalaka ewuta kaka na banzete
Donc c'est pour cela pour être négligé traitement la tradition la biso ezate pour bakisi nyonso dela salelaka eutaka na banzete moi être négligé bukoko ezate. Merci papa. Sikoyo traitement lelo médecine traditionnelle comme kene na kosila to na kobunga na mboka na biso nini tokosala po tobatela yango. Bon eloko eza wana biso boko tozo négliger boko na biso. Alors la négligence wana il faut tout ça la makasi pour négligence wana ezala lisute bokoko na biso continue ezala continuer. Sikoyo conseil nini opesa na ba traitant to ba soignant o basala na kibokoko. Comme conseil na pesa ka ba conseil talike babi pesa babongisa na ndenge ekoki po ata kutoke na hôpital ezalaka nango mpe basaliso malgré eza traitement kibudele basaliso balemali yo me ntango oke na bokoko mpe bareusir. Donc il faut topesa bango koencourage bango kaka ke basala mosala na bango na ndenge esengeli bakontinue kaka mosala. Merci papa. Voilà, bato ba mama bo sepeli lisusu epesi esengo bato bosu balobi o biso de l'église na biso baloba teno na banzete abiso balobi nga kutu na bika na medicine abiso balobi o me bino pe bozo seya kan fiuma pe fallait pas bosser kan fiuma amisusu balobi o medicine kutu mom nani ya ndeko na biso balobi ye sali sa reso melne kan biloko banzete zo tsana ngoi. Donc en conclusion c'est bon on ça la bana. Mais bon, c'est bien ami nous mais kaka moi complexe moko boche na kati wana et puis moi parce que boyoki les uns et les autres nenge balobi ngapena yuki nanga ba bino pe mutu bozola na boyoki ne ba pesi so ba conseil biso sa mama nzite oui oui ba tele o di fi mvola na tuna tout oui oui bino wala batate ba mama lu widi nkangu fofele beno lu fofele usiki disi tasale ko mpeki sa medecine yako mona ya mbote quand tu veux bien malongi tu l'embeki tasiki disa mama tabanga ba mona mbelu vunu yepeta yambula loma mfiwa vimbi kuna mfiwa loma ka mfiwa bon timia la vudi wazenga bona mono nsumbu mfiwa mfati loma mfiwa ntimia o melo zengele sani seno yo ya kuduvi nti tuwa kinso so kwe quarter kingondi ukukwit timia kala yeto ko melo zengele alusikifika mfiwa futa geni mfiwa jabande bona ka krisa walunga outi ko mona na ba uyo mto poser ba question wala ba est un montage. C'est un montage. Quand on a un plateau, tu vas y voir bonsoir, pour ça déjà presque 22h. Bonsoir docteur. Bonne santé. Je crois que Moussala Mouné nous salue au Tamboli qui est mon bimba. D'abord, impression nini au monde n'a pas par rapport à la question posée. Merci. Naï Christian Walunga ngam sur le terrain. Oui. Auti au Tamboli. Na Tamboli vraiment na 4 quartiers à Kimpese. En tout cas, impression est bien. Tout vraiment balandara métier traditionnel. Parce que na tuni ba question en dehors, ba question musu batu musu to solo na bon en dehors caméra. Et ya batu musu ba boyi koleka na caméra mais ba lobby o azaki nango et pas na ngai. Donc en tout cas vraiment impression est malamu. Et puis ba conseil ba lobby belé na oyo etali métier traditionnel. À part ça, nayoki sous bâtonné ba pesi ba conseil. Mais on nengi au tembo au moni bango. Ba considérer yango pe. Impression pesa bien. Est-ce que ezaki nango te que poka ba moni caméra pe ba lobika bien ou bien na soup na CCCP. Allo makona la blomo lo yenge. Bon, en tout cas, la population ils ont vraiment réalité parce que nena utoluba na batu mususu ba oluba andeo ya caméra aboyi ne ko leka ya batu mususu balingi ne ko leka na TVT mais almani ko pesa ba témoignage na ba témoignage ba te belé eza batu mususu on a moni pe une soixantaine de témoignages to zuka soki 30 oui na zui ba témoignage andeo ya caméra ya batu mususu apesi témoignage ngandi na zamu na zai paralysé mais na zai guéri na ba médecine traditionnelle alors eza vraiment réalité on a yo médecine traditionnelle pe yo pe sa vie na mona bon, c'est l'isaka. Lui, c'est le salon. Médecine traditionnelle et ça l'isaka. Parce que dans les temps, avant la médecine moderne, il on a vu ça, on a traité vraiment na kibokoko. Oh, le tobe na kibokoko, il y a médecine traditionnelle. Nga moko ni na zabu papa na nga za azaki ko sala babilo. Asala babilo kono. Oui.
papa nanga sala ba biloko wana papa nanga ça donc côté métier traditionnel nga za ba témoignage belé donc et ça lisaka nini photo ça la photo sauvegarder la même question posée par la banque na poser nini photo la photo sauvegarder pour nous sauvegarder d'abord métier na biso moto lingango non d'abord et loko soto lingango témoin to sauvegarder ngo ezalati soki to lingi yango eza eloko na biso eza héritage o nzambe apesa pa bakoko na biso bakoko na so bazo kotikela biso yango d'abord médecine na biso eloko ezosala biso tozala traité eza banzete à base de la plante misisa makasa nyonso eza nzete alors soki tozali konéglige nzete toyebaki tozoke na péril or les mêmes bakisi o mundele azosala asala yango kaka parti ya nzete alors biso eza spiritualité po wa mundele yoko ezaka bien eza spiritualité biso siko kidemo non kidemo eza kati te mundele asala banzete atraitaka kaka banzete oui bakisi tomelaka oyo ba comprimer basala ngana banzete alors biso totika nanu totika na comportement ya kokata banzete tozokata banzete po tosala makala oui mbonga pressé mais lobi mwana ozala na malaria mwana ozala na besoin ya mwana obela kibeka kitutu oluka banzete alors totika na kokata tango tozokata banzete alingo kata nzete tala banzete oyo ekufi na momoni ke ekufi okati mais oloni o remplacer reboisement soki to tenir compte ne loko wana et puis to valoriser médecine na biso en tout cas to sauvegarder yango. Merci beaucoup ndeko Christian Walungama batumi bale mboti poto za susu musala nzambe ya yoga kipe yoga médecine traditionnelle bandimango na OMS impression na ye nini to yambe kala mingi te mo batumi bale mboti na tuka bana na biso mais na so ko bossa na te papa dangena ko intervenir kaka na plateau donc mamo belé ko lekale. Merci pona bambote na saluer baninga nyonso bandeko na nyonso ya presse particulier na Sara TV en général presse nyonso ya Kimpese. Ouais, na saluer bandeko nyonso bazanga ngai na camp vedette tikanga na fandaka sans oublier na saluer madame Lydie Lakwe na Subikawa. La polémique hein? Madame Lydie Lakwe la polémique donc à la minute tout. Je crois que ce qui place on a des Christian en entendant peut-être le pasteur tous ont soit impressionné pour les autres fêtes capo le 31 au gaga ndé makambo pesa misoni ko pesa melanga les années le 31 et puis vous allez wana oui tout ça na fait ça wana na bande ko fait ça pena tous les 31 wana to banyango le 31 ti le 1er septembre on est goyina mabele étant que africain to rozala poto célébrer journée internationale ya médecine traditionnelle africaine étant qu'africaine na mundele. Merci beaucoup pourquoi malamu voilà maintenant ba maman de ko kisa ya tiki biso na zamba kaka mamozo kende bien je crois to ko suksa penza te poto zope basala nzambe bazaki ko lala tango ba yoka kiete médecine traditionnelle endimama na OMS ba prière alunia kusu ba mazama nzambu ba méditation alors tout ça fait ba impression c'est dire représentant ya ba pasteur nyonso Kimpese to yamba ba pasteur Pétion ayibisa biso tango yoka kisango wana ke médecine so bandima yango na OMS ya mona yango ndenge nini c'est pele ki ba mona yango kanda o sala ki pe bien te tout un représentant donc na lebita ka comme considère bino mais na émission lelo yende ndimiko ya ko répondre invitation na biso tout a bien impression ba pasteur et ce moment na yango ndeni ki musala bozo ko sala bandimi na bino bozo ndima bino mais monde entier pe endimi bino lisusu quel est sengo ya modèle o le 31 il faut ensemble la pena nzambe na mukolo oyo tuzwa penza liberté internationale tous en moi eloko mokie bongo tozonga toza participer. Voilà, ma secrétaire à Sara TV, je vois déjà chaque lundi à 21h. Landa émission partout pour tous. Quelle émission pour chaque jeudi, à 15h10, Landa émission partout pour tous. Tout le monde a la santé malade. Téléphone ouvert pour tout le monde qui est émission de Royo Kayama les naturopathes, docteur de la santé. On a besoin de la santé malade. Surtout on a fait la leçon. Alors, Sara TV numéro 1. Je crois bande ko bana régie kuna tozwa musala nzambe pona ngai na bino toyoka suma kambo ba impression ba pasteur mona yonde nini ntango na fongola ike traumatisme les appels science mobimba za médecine mobimba oyo bandima na OMS makabozo ko salaka
moto ya nzambe, délivrance, mazamaloni ya kusu, méditation, mais tout ça indilama na OMS. Aspect kota na yo bandeko pe ba yoka pe na ngana bien que déjà représentant ba pasteur pe sa pe bomona ki mama onde nini. Kota na yo. Kota pesa mote. Bonjour pasteur. Bonjour. Et le qu'on a yango photo tala ka po pesa biso pe na makambo bien ko tala pe ko na bandeko monde bazo mona yo na ndako yo bozo mona bango. C'est bon. Je crois le 31 août ça journée internationale de médecine traditionnelle. Tout le monde makambo ebele mais yo par rapport à makambo to loba na journée internationale nini penza oritina ki na automobile. En tout cas na retenir penza likamuka mutuya. Oui, oya koyoka ke médecine traditionnelle vraiment indimami na OMS. Eba mindele bandimi yango. Vraiment na sepelaki mingi. Et tous en essayent parce que surtout tali surtout ba pasteur spirituel. Oui. Alors na poko na biso pe bangunza na biso. Balobaka yango neta tasimiki mbango. Tonda balobaka osomundi plus tard. Akomande za mindele. Parce que surtout tali c'est l'esprit pour beaucoup ce qui esprit exacté vraiment moïté ata bango basala kwa ba avion ba nini wana mais là nengo luka ki bandima bino yo nini opesengo nini ozalaki na ngima kama obosalaka monde mobimba pe endingi science wana ndimpe médecine wana musala bozo kosabisa makasi bandimi bino ekesengo nini o manifester o sengo yo ko manifester Pasteur Nsimba Sebko, Pasteur Mansita, Pasteur Dode, Pasteur Ntanda Kimbangise, azolanda yo. Pasteur Beri azolanda yo. Esengo nini yo manifestation kino? Oh, musala zoko sala. Zoko kuteza musala moko yebani. Yo sengo nini ozala kina? En tout cas, na sengo mengi parce que eloko te mutu ko te fali biso ba pasteur to prier yango. To tsango na prière pe. Ko eloko yebani partout. Ko liboso to komona ke bako ba ke bukoko eza neti kindo ya bulu de ngani. On y a dit on est so que ça qui nous donne alors il faut tout tiens bon faire la prière comment c'est passé mansita ko sambela mais tout ça qui a mis que le wana me passer mansita na azaki na méditation ça qui peut me décider ça qui bien mais nini photo ça là pour tout garder médecine traditionnelle et bon à part la prière nini sous photo ça à part la prière et l'autre ça tout d'abord tout ça est comme oui surtout ça eloko moko après pe tala po ebunga te o mingi pe banjito so mona zokata kata orike okata banjite tozo bungisa kwesi njito so okata pa fe ko salisa moi la sa pena kapsa maladi wa ozomona po sikuyo po bango moko pe na ba médecin ya nani po tango kala ba médecin mindele bazalaka baze kotinda omoni amoni ke la chance na ye maete abi kukena ndiko bukoko simba pe ozomona ezoko simba pe yango vraiment tozana sengo mingi eloko ke liboso. Merci beaucoup pasteur Petit, on a rappelé sous bandeko pasteur Petit aza pasteur de district ecclésiastique ya Ekis. Oui, aza ngunza wana zo pesa pena makambo do mamozeke ne bien yenda lobi na kompa ba pasteur je crois pe basala nzambe dimanche ngai na okende sambela na efesa komaki na ba église belé répondre que to sambela kuna je fais ça ne vous répondre to la dimanche mais bino bo répondre ça peut bien peut-être emploi du temps ba programme sousou mais dimanche bo sambela pena prière en munene pour la médecine traditionnelle et que les liboso ba zong ça sous confiance na médecine wana je crois pasteur ba tumi balé tumi sa tumboti ko yo poza na sima ya caméra kuna oyo kana benga pe ngunza na ngenda pesa makambo to suka pe pa na ye pesa nanu ba tumi balé tani sa tumboti. Merci beaucoup. Ya liboso na pesa mboti na yo mo pe na madame na yo après abi balé na pesa su mwasi na moko su mbote na ye mantinu ka ye mboti na ye après pesa su net mo connaître papa de carte na mbo Zambia papa na ba ko mamba mboti na bango après na bosse était honorable na biso do matumona swele do na pesa mboti ni ba bonus ba do ba donc honorable nyonso oya province na biso na pesa mbote ya basi pe ya mibali mbote na bango nyonso. Merci beaucoup pasteur Petillon asima caméra mona nguza dangenda ya mokima te. Merci beaucoup. Voilà batata ba mama bo sepeli lisusu makambo ndengi nazo pesela yango epesi bino bien bongo nde tokenda kama makambo toli kambo yo moko pesa ngo valeur te wingi
ewengi photo beta pena sete ni mambo zo kendele mais traditionnel de l'eau ça blague de pesa pena magamu zo pena valeur les ala. Merci beaucoup batata ba maman toko sukisa na biso awa pona ko yoka liloba ya ngunza pona ni batu mwindu peut-être tangi kasi mambo esimbaka batu toza maploma gaya eloko nini zozanga biso ntango mpe nsuma osala ne makambo ezosala mwa epele mwa liboso omo totelemilaka ye liso sikoyo bopesa nanu bana ngenda aclotire makambo ngai na koya kaka na koti na makemba otua awa bana mike baye bapensionnaire Fedilowa pesa biso papa dangi attendre malemate izalite eliani kama mvula iloko nini ezangingai ilfoko kama tayana bayini wana mokolo mosito kozwa bango bakokenda wapi muntu mwinde okokenda wapi. Merci beaucoup batata wa maman. Je crois tout au loin monsieur Boyoki Nyonso. Le 1er septembre na Chorofata inosambela na ifesa pour célébrer journée internationale de la médecine traditionnelle africaine. Donc yopen de goyano le fesa wana au sepelon ensemble na Chorofata. L'église na bino pe ko bosso na te rappeler pasteur va prière bon mais ma médecine traditionnelle na ba prière ko ken liboso zamba bimisa batama yele so sebele ko makambo komi ko déborder biso. Rappelez sous bateau de la Bokoko, Boye Baké, Tozui va arrêter Mikanda Nyon sous Tozanango, to comme un conseil national de l'ordre des tradis praticiens. C'est-à-dire, faut, demander, bon, ça m'a déjà mis en place déjà ici, dans ma tête, il y a président professionnel et dans ma territoire. Bon, il s'agit déjà de Mikanda Nayo, bon, il s'agit de filiation Nayo, on a s'affilier dans ONG, dans l'église, même bino ba pasteur bo sala ka ba délivrance ba mbikududu bo sala ka ba kambo ya minene bo sala ka wana il faut qu'on s'affile na conseil pour que ba yeba yo en cas de problème ba défendre yo la taxe musupe bazo senga bino zango la pamba yelongwa po bo ba défendre bino pe ndenge muto ko manquer yo respect afingi pour sala banzete au petit makambo na conseil porter plainte contre mutu wana makambo kende bien donc pour tous en équilibre au banga te ko sala te ko parce que ba médecin ba na conseil de médecin eza ndenge moko na tableau de ordre donc mutu ko ba ko sala na C ya likolo ya C de tout ça au même niveau avec les médecins tout ça na tableau ordre tout ça les médecins muza bien na ba za ba retenir so ba lo ko bongisa ba mikana na yo donc makambo to na province to bongisa na ministre tant to zonga to kena makambo territoire na ndenge makambo kena ba secteur voilà un peu les trucs na pourquoi lelo voilà batarte ba mama miso babeto fa ko ni sura ganzi ko rappeler widi ngunza da ngenda bukatele to widi bila kasikili ngunza da ngenda to widi go kira ko na commentaire za zinga kanzi mfutu kidage mbasi kelo mingu emono nsumbu singina sambila we fesa mnamda kuna sa célébrer fête ya yayi ya le 31 août mnamja mambo matatu mama minti ngebe muone kile kuzo unakuzo ko fesa sa sambila ume ko to ko mu église ko sambila so ko mama luto ko kazi discours atanko ko Itumani sivana benu mabundu menu mawozo manzambi usambila na mnanzambi kavana bafangangu médecine traditionnelle yenda kuntwa voilà mais ngapele dako nge usala mukisinsi wena pasteur wena ngunza wena mama mbikudi wena mama nyakisi kubika ja mnkana ndiko mya wonzo no kadi conseil bakame katulisa kana no dia kakuba conseil bakame conseil ki maya mfunu gena ki fwane le bani kitugla ba médecin mazo on va appeler conseil bedra katula ki conseil yeba foka ba conseil ben odi ambu di kubwidi di conseil c'est intervenir mundu akusakanina wiza kwa conseil balani la mundu donc voilà un peu mama kuni mo équilibre kujua mikana ya wonzo no kutulika la conseil professionnel kuna matadi yemo na mudi nsubu kuna yakele bwabu sizikuru mo muzi territoire muzi secteur mamu sima kwenda kwani bien na loko no mona wo ulanga nene mungu kele ya untu bagele lo sadu la lwengi la pesa lunga kile kamera kuna réalisation ya régie finale ya Mike ya Pange Dilowa ya régie finale ya Pange Tombe Mike Tubana ye coordination ya Pange Jean Paul Jangana beli ni kule je crois que c'est pas les mines derrière les caméras qui les souris ande on a biso pesa walunga imba ki derrière les caméras yepe ngatabusa caméra na site pa ina bino
derrière la régie finale ezalaki lisungi ya ndeko na biso lilowa mpe régie ya réalisation ya Mike Dumanza coordination ya Jean-Paul Tchanga Christian Zikouleur je suis couleur hein monsieur Zikouleur le même pas couleur ngai asuki awa bye Thank you.